bonjorsali salisaisssalsali bonekendvousbekdobeked vous, bon vous. cest bien moi votre humble serviteur leader nongala tivili le cokuma delix papa solution vilain typ garçon asa complexe molbelmolobeli na bino yeyoilin typmooboy otd naza sir tomonana mwa kala sa fei lontemps safei longtemps, longtemps vriment badire oyo tosala yango vriment lisusu te cet pas pour rien ezalaki mpe badiscipline moko tozwaki mis boyebi kaka r er moko na vie esengaka mpe kosediscipliner mwa ntenp moko boye esalaka vrai bien bon naye mpo tosoola moke par rapport ya affishe oyo bozomona wana na, na te affishe oyo naza sir bozotanga me na koretangela bino mpe je repète suivez lémissio masolo ya bana bauta ya libanda en direct de kinshasa sur youtube e facebook leader ndongala tv la chaîne dita moderne e a plus boyoba na kolandango mpe na page na biso ya facebook officiel leader ndongala tv officiel sur page facebook epui boyobanda kolanda ango mpe na, na, na bapage ya bamasa mosusu lokola bac0n pource polémiqe eh? bapage eza ebele baoyo oh, tobanda osala na bango bacolaboratio donc voila tozopesa opportunité na mwana nyonso na ndeko nyonso ndeko mwasi ndeko mobali oyo ovanda libanda mmovanda journée moko ata ngam, na ngamo na biso ya brazaville liader ndongala tvli kukuma delix villain typ azopesa bino opportunité popase alémission cest gratos mpo na koleka na émissio masolo ya bana bauta libanda eza gratos okofuta même pas 1n centime pourkuoi tosali conceptio masolo ya bana bauta a libanda vousavez ke touti libanda tovandi libanda tomoni ba realité ya libanda tozwi mwa bamayele ebele tozwi bakonaissance ebele tomoni badesavantage ya kozala libanda na baavantage nango yango sikoyo leader ndongala tvli cocuma de lix avec mes partenere tosololi nabimisi conception propose na propose baparteneire na ngai babi novasie idees eza bien yango toyei kolance appel na mwana oyo nyonso ovanda libanda ovanda na afriqe na amerique na asie na erope na océanie me ozonga kongo moto mosus mpo okozonga libela te me oya kosala fere okoma kosala kou, cheval entre afriqe erope amerique okoma kosala banavete wana okendaka mbokana oyaka kongo biso liader ndongala toopesa yo oportunité leader ndongala tv aopesa yo opportunité oleka na émissio oy explike bana kin oyo explike bana rdc avantage nini ezali ya kobima mboka na yo na métier obien desavantage nini ezali ya kobima mboka na yo na métier jepas si je mefais comprendre nalobi boye liader ndongala tvli kukuma deli azopesa bino opportunité ya koexplike bana kind ya koexplike bana rdc avantae eza nini ya kobima mboka na métier obiendesavantae eza nini ya, ya kobima mboka sa métie émission e yangoyoporte de tout le monde koleka émission e eza gratos oyebi ke ovanda libanda ovanda libanda na mboka morkelkonk oyo ngai nayebi te oyo moka oyebi mbokaovanda contate leader ndongala tv ba page na biso eza wana bafacebook na biso officiel eza facebook na biso mpe normal yango tosela direct ezali tosolola to, to explike bato oexplie bakinwi to explike bacongolai bacongolaise avantage nini ezali ya kobima mbokana métie desavantage eza nini ya kobima na mbokayasa métie merci amobienemefatac lhomme de dieu prisan merci pour ta présence bieemefatac e leader ndongala tv apesi bino opportunité leka na émissio émissio ebandooleka direct na kinshasa toza na bamboka oyo bokanisaki toza te toye na mboka na biso mpo toporter implis to explike bato avantage na desavantage eza nini ya kobima libanda sa metie obien ya kobima libanda na metiezanini votre umble serviter leader ndongala tvlcoumadel vilin ti papa solution de retour avec force mai siku avantage ezake toza na mboka elengi avantage na biso yango ana toza na mboka elengi nanacharumba merci pour ta presence celetino garciano calvario merci pour ta présence bobenga bandeko oyo boyebike ndeko, bo ndeko moko boye abimaka libanda azonga nkongo to ayaka kongo azongaka boloba ne liader ndongala tv aza deja na mabele i oui, na na kini liader ndongala tv aza deja na mabele asali conception ma ya émissio masolo ya ba bana bauta libanda bobenga tosolola to panga tofungola pan, to bato esprit biso toa bambiaka libanda tovandi plus de di ans libanda tokosololanabanaia kobima mboka sa métier eza na badesavantage kobima mboka na métier eza na bvantage a baavantage nini oyo na mbokan o eza te kovoyager ces bien bon mai oke ok, kosala nini obimi na métier nini pourkui obimi mbokan o sa métier tokodevelopa ango sikoyo na émission Oye, na conception oyo ya émissio masolo ya bana bauta libanda avec votre mble serviter leader ndongala tvli kukuma delix toza dejà na mabele bobenga to solola eh. merci David, na vi na nga alain bwe depuis bilibao doncvoi toza na bapartenare bapartenaire bazali biento anatangabaparenare o ezaka anonse mikolo nyonso nabano osalaká annonse ya émissio oyo emissio na biso badirect na biso ekobanda na kini a partir ya le le décembre tobanda ba émissio na biso masolo ya bana bauta libanda ada d ovanda libanda barealité nini omona libanda

yo mwana oyo ovanda libanda benga nokaa lide yandongala tv bnaleki emissio topangi tosololi na siyo, no, peço, adres, biso pembeobeexle biso baralité nini omona libanda e ntngo obimaka obimaka na métie be obimakasa métie sok obimaa na métie bavantage nini ozwaka obie so obimaka sa métie badificulté nini okutanai nangoya kobima mboka nago sa metie koleka na émission eza problème te biedemi fataki téléfone ezala ouvert tokosolola na biso meis émission ekobanda le c décembre le c décembre todemare le deembre le décembre todemare eza problème te so lingo participe na émission banimero ekozala wana obengi tolekana biso irect mpo toutela tobongisi pena maramu nyonso donk talakwdlmakamo baudiovisuel wana donk lyapena bulo na biso dejà tosalakadonl nouvelle conceptio suiver l émissio masolo ya bana bauta libanda ovanda libanda combie danée obeneficiaki libanda ya portele oyo Ma nini mayele nini ozwi libanda oyo oye nango na nkongo bavantage nini omonaki libanda hein? masolo wana nyonso no tokodevelopago na kati ya conception ya émission oyo masolo ya bana bauta libanda avec votre 1mble serviter leader ndongala tvli kukuma delix papa solution garson sa complexe apelemwa papa frank congolais ouben papa dolar papa dira melongna mwa jimy apelemwa paponglpapa frank congolais ouben papa dol mes partenaires merci frédériq kese boss de boss audela de la fortune merci john mateta akanda merci na pir sere ya palais amel ya ndogala femme forte depuis irladwana mpenasereypalais binoaidndoa esalaka bien ntango bandeko na yo ya famile baza même moral na yo bazo kware na yo sa fait plisir Merci Nasser, n'en a Clarisse qui depuis Londres. Et moi, aussi à Pembe. Et donc, Clarisse Lubaki y'a Pembe. Et moi, si y'a Moubali na quoi. Merci Nasser, n'en mikangala depuis Londres. Hum, moi, à Londres. Mikangala depuis Londres. Donc, voilà. Freddy Nongala irlandais. <laughs> Flat hotel les Irlandais Balobi Mikolo séjour na Zawana A Flat hotel les Irlandais To Zawana To Vandiwana. pour notre séjour na chez Nakine viennent en la elenga Kotsala. merci pour notre na soutien Nadine Ndjuri la patronne depuis France merci à Nicolete Moulanga depuis France Yoka ba partenaire Clarice Niclette Moulanga depuis France Niki Nassia, triple N, depuis France aussi. Lisa Mansemba, triple N, trois femmes. depuis France. Masa Ndanga Yannick Kaya, le manager des artistes, mon ami de tout le temps. Petit Nara Ciceron, privé, il y Jérémy Nongala le noble ingénieur, ouais, one of a partenaire, privé. Steve, steve kanza imae steve image kanza wana bapartenaire privé moréalizater jano banda donc ekipe eza kosto bamatosi ezali yo benga kaka okoleka nay émissio sans problème doncvoil toyei koporter ko un plis na media congolais namédia congolaise toyei koporter impl na biso toyei komta mwa libanga na biso pier mwa pierre na biso tosali mwa baexploit na bamboka touti to nalobi bie na ntambolina plus de 25 pays afriqe toyei na, na, to na nouelle conceptio masolo ya bana bauta libanda tozobɛta masolo wana na kati yani lalibote mwasi ya mbongo nazozela okati ya kinshasa oye tobeta masolo ya bana bauta libanda conceptio toyenango na kin topeselango to makambo ovanda na ngola ovanda na, na afriqe na europe na ameriqe na asie pado ibenga lider ndongala to solola opportunité napesi bino yango naza na mbongo akokabela bino te na opesa bino ka opportunité boleka na émissio to solola masolo ya bana bauta libanda ovanda libanda cinq ans dix ans qu5inze ans vgt ans expérience nini ozwi libanda ovanda libanda six mois une années trois ans quatre ans experience nini ni ozwi libanda boya tosolola topanga tolamusa bana brazaville bana angola bana kini tolamusa bango esprit ecqe ifout kobima mboka na métier obie ifo kobima sa métie avantage eza nini ya kobima mboka na metie desavantage eza nini ya kobima na mboka sa métier opportunité yango leader ndongala tvli cokuma delix apele mwa papa dolar obie papa frankongole po papa diram totingona pembeni mpo tozali susu na royame te yango papa diram totingonɔ pembeni e mikolo oyo baobi papa dolar obie papa frankongole likoló nango il typelioma del roscmplee papa solutio bakombo yonso wana o tosoloa tobetasoo merci ya maser lalibote de moto demwi mm, lalibote tojor mememoral nde ka tosololaki nabenga yo nzenge kaka tosololaki lalibote mwasi ya mbongo balobi wana mpenza okikamarade ya mwasina mobali ezalaka te ngana lalibote mpena bamasa ba bayebi ba bayebi popo lema andirak de marok raba morealisater okoonaa abikeda ndemwa awa na balali bote na bapapa olema tozala na babrazaville wana tokokende kosala mwa bamamu na biso toza na ngo don oma r donala apsio apesi bino opportunité ovanda libanda yaka tosolola tolamusa bana kin esprit tosolola na bango tobetela bango ba realité tomoni libanda basouffrance tomoni libanda balikemba tomoni libanda sok ozangi mbonga ndako mondibwa a ndima yo te donc bato wana bavandakana biso mpo na intere avantage nini eza ya kotikala na mboka na yo ma otikala na mboka nayo pe me okosala nini okovoyage mpo okende libanda me na metie nini jevudi bamisala msusu biso tosali libanda ntango nazalaka na kongo naosala ngo te me ndenge naye boye so nakutainabula wanaaalaarcee libanda elamusi nga esprit libanda elakisi nga ke mbongo ya salite ezalaka te mbongo nyonso eza mbongo mbongo ya salite eza kaka ke ya kobomaka bato obomi mutu anleve bato ndengeobnbaasanaonaoa osala ya mabe ezalaka te nge eza na bamisala mosur naboya kosala na kongo ntango nazalaka vana bima me ndenge nazongi boye jeve lere eve leere arceqe nacomprendre e bulo oyo tango nasala ngo nazwa mbongo moto akoyeba teke mbongo oyo nakabeliye nazwungo na bulo jefudi bwobanda omona badirect nan na bapage nangai nyonso bobanda omona ndenge nakomotiver apartir ya lecnq tobana baactivité toyeti totala a terrain nanu toyeba nanu kingo ndenge ninideiiene nini mwa bino boyebika mwa formalité mosusu na bakomune kozwa bamikanda mosusu mpona baemissio tobanosala libanda ifa kozwlango baautorisatio baplace mosusu tokofieratorai po biso eh? to penatoobanokende pena tina bapala di peuple wana pena tina bazando wana nana, na bamarshe de la libert abawenza matete wana abagambela sikofa oza na bautorisation badémarshe administratife toosala tozwazwa nano bamikanda wana tozwa bacarte de presse ya moko oyo tokomi kini boyebi kaka tosala baformalité wana nyonso le s todemare toluka mpe plateau yango naosenga na bapartenere na ngalalibote na minite oyo okomi partenere papalemakomi partenaire frédérikue kiese ki, bos de bos john mateta fifi ndongala amelia irlandais freddi ndongala flate hôtel lesirlandais vie nanga landri ndongala elenga kotsala clarise loubaki niklete mozinga niklete molanga niki nglasa triple n nadin nzuri la patrona liza masembo bapartenere nanga wana nyonso nana bino utynaleu sekrtre ayambi ye apesimamai bafie oyo bamakiyaka ba tosalamo eloko miliadati ntango mot yepena plesntrenaye pena na plateau ya leader ndongala maclem mwa classe mwa mai mwa ntangoasala emission mwa frasher ebeta azotoka pena trote okinim eza mwa frashr banniala biso pe bmision pe na basa nzetepe problème eza agote aerrinpeakita pe si leterrein na bazando wana tolakisa bino mpe ndenge efaci beton

baosala mpena baémissio mpena sur si leterrein totuna bato bapression d le tobanda mabutu le, le décembre manoandawana tokozonga nsima te donnaaa dnl leader ndongala tv déja na mabele dej djdj dj cntate leder ndonala tv ntate leader ndongala tv tobeta masolo masolo ya bana bauta libanda ovanda libanda come dane obimaka na mboka nona métier ubi obimaka sa métier to solola to panga to fungola bana kini idologie keokoki na kobima mboka wi ma ooki osala nini kasi etceqe ow ozalingo obima mboka oza na métier realite nini tomoni na vi ya libanda eske ifo kaka kovoyage ubionaika na bokana nai kovoyae eza mabe te e ese fonavoyagenakiovanda libela ubia nakende namona naya sikoyo na, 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 na mayele naya kolamusa bamasa es ifo nakieka ao mponatraverse mai e

fo nayibaka ya mbongo mpona voyager ss tokobeta masolo ya bamisala ya bato basalaka libanda ya mboka bato mosusu bakoma ba escro bakoma miyibi etipetina nga moro mantango mo akomboni eza te mwana aveni na biso akoma vre moyibi akomani oscroke bato ye mpenza akipaka te ato za pire motu na ye akoyiba yo wana nyonso eza baconséqence ya kobima mboka sa metie leader ndoga lolobi nini wi oui. naza na peti na nga moko boye natiki na maro na araba kuna akoma vrai moyibi talakas sokana ngai pire vie naye ya qartier mpona nini kobima na mboka sa metier sko biso tobima na bamboka wana na metie yango napesaka bapara na nga merci na mama julien merci na papa zakari ndongala merci na nadrema ya mamasto mama erci mponaemar oaaae te mpo nani mama uliene alakisanga nzela ya klasse alakisangai nzela ya nzambe jour na o voyager mama na biso ayebisanga de shose mwasi ya bato na mbonga bato kosimba te donc ya bref eloka motu oyo eza ya yo te kozwa te siko tokopesa toko bino ba reponse ya baquestio wana nyonso na émissio oyo ya bana bauta libanda masolo ya bana bauta libanda benga liader ndongala nazoloba na bino ke okofuta eloko te tidwat rien peyé okofuta même pas 1 franc congolais ngai moko na, nazozwa émissio oyo en charge tournage nango tututu tosilisi mpe émissio ozwi mpemwa transport ata ezala mingi te ata frac ozwikaka ofuti mwa transport ozongi pala alatanda bapartenere na ngai ba frédérik kese ba john mateta ba fifi ndogalaba ameli a ndongala farme fort nzamba ero ba claris lubaki ba mika ngala de london bafredi ndongala irlandais ba landri ndongala ba nadin nzuri la patrona baniklete molanga baniki Nik... ba ngasia eh baliza masembo lnelotio bayanikikaya bapeti na nga siséron privé ba jérémie ndongala noble aatanda baparteneire na ngai bafungola maboko basponsor baya epuis to déveloper autre makwa mais pour le moman tobunda na na ba eco perso na biso suive lemissio masolo ya bana bauta libanda tokobandango a partir ya le 7 décmbre kontate biso tokopesa yo opportunité ya koleka na émissio merci beaucou soeite biemo votre h1mble serviter leader ndongala tvldelxapa sotion rss complex abonez vous sur no page leader ndongala tv eh, leader ndongala tv officiel eza page na biso tiktok na biso pe ezana leader ndongala tv jrolrder ndona tv kasoobeina tiktok tokobima yo moko omonaka bon, leader ndotv oyo eza bavidéo ebele na tiktok yango nosabone donk biso tofingaka moto te par rapport ya éducation tozalaka mpe contre to pour moto te toza pour tout le monde toza mpona ba muicien nyonso ndeti lelo grand frère na biso légende na biso aabeta concert concert du siècle falile poupa aigle tolobeli e vitefait toosoutenir ye par rapport eza événiment 10 siècle fere egola mpe azobeta lelo na côre d'ivoire na pala de corgre kuna ya côr d'ivoiretolli sb mpe autaki kobimisa chanso moko ampiaka tokende tosabone totala to like to partage herite mpe bient awa uh, chemin de la gloire ezoya tokobetamasolo deplis kipomba mpe papa swin abimisi mpe generique ya papa suin tokobetamasolo robinompe sok abimisi bina file mpe abimisaki albom na ye soki poma soki nini wana bokende kosabone depliqe pomba mpe clipe apapas ebimi générique tokende kosabone to partage de biso toza pour tout le monde moto nanga mpe odilemanzaka mwasi nzambe cpi ya mboka aza mpe na france werenon azwilie visa ya 4te ans abeti tou tobeti mpe lisolo nango ozo comprendre de biso toza pour tout le monde tozaka mpo na parti prix te o lokolaaieeg ayembeli ve nangairlandai fredi donlanaomiolno naza moto ya motot goliaymbeli enaafredi doaaanoezapirtnainapebao bokende olandachansopiratanoyavenanayapalasafredi Bo doondee Bo olanaprobleme tea naza goli te nazaario te. na tenazspiriase naza soki wenge men te naza na nga kaka leader ndongala tv molobeli ya mboka vilain tipli cucuma de le l'home de plusieur conception voilà e de donc cahler de charge pende ezali tokoki mpe kokende mpe na cahle de charge na biso mpe na rtnc bazwa biso ma to créer entreprise mpo to engage bato pona liader ndonga na tv deya pour le moma deja nde ka na te makolo na kini boye na deja na 5 travailler naza na de cameramen naza na de réalisater pe fille oyo abanda komakiye bainvite nana badeya 5 na cn wana deja basalere na bango salere na bango deja ebandi de 50 dollar mata bobeta suko calcul ce ci0 dollar foix c personnes déjà combien déjà c'est pourça toloba toza na posa ya bapartenaire mpo cnq bato oyo naza na bango wana dejà toza derriere lokola na cnq famille oyo ifa toliesa sa deman de partenaire biso mo peut être tokokatana mais jesai que nzambe apesi visio apesi na provision oatindena biso bapartenre bapartenere mpe dea baza bafredi kikese bazali bsdebos de la de la fortune bajohn mateta bazali baameliya ndongala ba claris lubaki don bafredi ndongala irlandais baniklet mulanga baniki ngasialdn v baspiedto ngasia fa mouvemt biento tolobeli mpe spito ngazya fai mouvemet ezobima biento owa donk vla lider dongala tv dej na mabele toyebi mosala mosusu te aparblapart kosala ba conception affish kosala balogo kosala ba montage video kosaela bato bapiblicite oza na maiso na yo oza na elokoo moo boza na mposabalobelango ndeti pir ser na ngaikatilo restaurant poulecho sere deja toozaka partenere nalingakinabosana pire sere nanga wana sere nanga kati ilo Re restaurant pouleshaw hmm? ser na nga mitador ser na nga mitador bapartenaire deja bazali omoni na viso lingo evoluer makasi fo zala mingimingi na bapartenere ya bana basi po bana basi bazakana na motema bia ya fungola bato bana mibali pe basala na bango mpe me mingimingi bamama bamama nde moto bazalkaa na motema kofungwama ke liader ndongala avance liader ndongalake liboso petetre bayai ezalaka liader ndongalanasue topesi makambo me bamomi ezalaka azwa na ye makambo ntango azwa makambo akobala ka ndeko na biso mwasi omoni pasi basi bamitsaka yango nga alingaka mingi kozala na bapartenere ya basi ebele kokoya balali bote baliza masembo baklaki sulubaki bameli andongala bamiki ngala evoi nouvelle conception émission ma solo ya bana bauta libanda leader n'onga la za deja na déjà la ngaza na leader ndonga la civile comme vilain type solo la ba réalité ya ma solo ya bana bauta libanda merci contact nabisho pour le moment kine metosse à la carte numéro ya congo et pardon kine metosse à la carte numéro ya Maroc. Plus +212 62909 86 okomeli biso na watsapp topesani randezvous oleki na émissio ya masolo ya bana bauta libanda donc voila toza na mposa ya bapartenɛre botya biso pwa mpo tósala plateau ya émissio ya propre bokontate biso tosoola toyeba ndengeni toosala platau ya émissiotokoki na bisoosala ba émissio abasanzete na balibanda problème ezalnango ah, te mei plateau ekobakisa mwa inplis talaka moto auti pe libanda plateau ntanaputplatuaaernkl ve nanga frédérik kesdebosde bos nazo konte na yo ve danga john mateta nazo konte na yo donk baclarisolubaki y... ba ameli ba, ya ndongala bafredi ndongala y irlandais balandri ndongala baniki ngasiya banikleti balizamatembo bayaniki kaya bapetit nanga sisero ba, ba jéremie ndongala noble nazokonte na bino pourke to evoluer na masolo oyo pour conclure avantage eza nini ya kobima mboka na métier desavantages eza nini ya kobima na mboka san métier merci beaucoup c'etait bien moi votre humble serviter leader ndongana tv licukuma de lix papa solution garçon san complexe vilain tipe eh, bakombo nyonso wana appeler moi papa dollar ou bien papa franc congolais Papa Diram, tout ce qui est qui appelle moi Papa franc congolais ou bien Papa Dollar. On est ensemble. Venant à Frédéric, qui est ce boss, tes boss au-delà de la fortune. Venant à John Mateta. Voilà, président John Mateta, je compte sur vous pour nous recevoir un bon plateau. Merci, à suivre.